Shalom, peuple de Dieu, la méditation, la vision, la tongue, le potoko, na partage, to bon de la Père éternel, to pambolio, to commission, to netoli kombo na yo, zambe na nguya, zambe na makashi nyonso, pour l'amour na yo, na bolingo na yo, infini, na oza kosala du jour au jour, 4 na bon moyen, na biso, to pambolio, to commission, Seigneur Jésus-Christ, Papa. Tika ete partage aleloza na moko, to bebisi nyonso abokese na kombo na Yesu Masia. Tika ete molimo mo santo, l'esprit de la vérité, l'esprit de Pentecôte et bako accompagner biso. Père, nous te bénissons au nom puissant de Jésus-Christ. Tika ete moko na moko azane sika ou apambola ma Saint-Esprit. Yonde lobe la peuple de Dieu. Parce que la Bible dit c'est poussé par l'Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Amen. Shalom bien-aimé dans le Seigneur. La méditation na biso na tongo na lopoto koma na partage to kokende place wana to sukaki bongo wapi to sukaki bongo na Exode Exode to sukaki na Exode chapitre 4 verset 18. Exode chapitre 4 bongo na verset 18, nous lisons au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Moïse retourna vers Jéthro, son beau-père, et lui dit: il faut que je retourne vers mes frères de race en Égypte pour voir s'ils sont encore en vie. Va en paix, répondit Jéthro. Le Seigneur dit alors à Moïse dans le pays de Mandia: oui, retourne en Égypte, car tous ceux qui en voulaient à ta vie sont morts. Moïse prit donc sa femme et ses fils, les installa sur son ânesse et partit pour l'Égypte. Il tenait en main les bâtons que Dieu lui avait dit de prendre. Le Seigneur lui dit encore: je t'ai rendu capable de faire toutes sortes de prodiges. Quand tu seras de retour en Égypte, tu auras soin de le réaliser devant le Pharaon. Moi, je le pousserai à s'obstiner et à ne pas laisser partir les Israélites. Alors tu lui diras: voici ce que déclare le Seigneur. Le peuple Israël est mon fils aîné. Je t'avais ordonné de le laisser partir pour qu'il puisse me rendre un culte, mais tu as refusé. C'est pourquoi je vais faire mourir ton propre fils aîné. Alléluia. Alors ensuite, alléluia, tomoni que Nzambe aza kolobela Moïse awa alobi Moïse kutu alobi nanu na beau-père na ye tango asilisi na bakassette précédente ndenge to sololaki tango na partage na biso elekaki tango Moïse asilisi kosola na Nzambe tango Moïse abandaki kodute na bakapasité na ye na eloko ya simbaki na liboko tolobaki lolenge ni tobaki yaka na oyo yo simbi yaka lolenge ozali Nzambe ne mutu akolakisa ba potentiel oyo asala na bomoi na yo tozalaka na ba potentiel bien-aimé dans le Seigneur tozalaka na ba valeur oyo Nzambe atia na bomoi na biso soki lelo éclaté ezali scandale pour na diable. Alléluia. Mais tu utilises kango mal. À des fois tu utilises kango na biloko ya mokili oyo. À des fois tu pesa kasata na accès. Aye ba ko utiliser ba potentiel na biso ba valeur na biso. Alléluia. Awa Moïse aye ba kikazaki li kukuma. Nzokande li kukuma wana Nzamba ngai ko salela yango. Alléluia. Moïse azalaki kaka na nzete ya monaki yango nzete moko ya pamba. Alokotaki yango po apetre ba troupeau ya beau-père na Jéthro. Mais Nzamba lobi olokotaki nzete wana pamba te ou hasard eze pa ya Nzambe te nzete wana nde eza baton na yo ya commandement oyo ko commander mikondi minene oyo ba pharaon mukondi minene lokola pharaon akofuka maliboso ya baton wana. Alléluia. Moïse akendaki akutana beau-père na Jéthro abi Jéthro nga na komi kokende Jéthro nga na komi kokende na mission oyo Nzamba pesi ngai na kei Jéthro yebisi sikoyo kei wapi alobi na kei kotala bandeko na nga na Israël soki bazaka na bobo. Jéthro alobi na ekende na kimia e Nzamba ye koloba na Moïse alobi na ye tango azali na pays ya Mandia Nzamba alobi na ye kende na Égypte zonga kuna bato babandaki koluka liwa na yo basi bakufi bango moko. Moïse azwi mwasi na ye azwi mwana na ye a installé bango na ane na ye
na anna ye abandi ko azui bâton na ye atikaki yango te azui bâton na ye oyo ekomaki utile eloko oyo epai na yo eza bato bazomona yango ntina te azwaki bâton na ye asimbi na loboko bâton oyo nzambe alobaki nekende na yango epuis Moïse akontinuaki chemin na ye nzambe alobi na ye bâton oyo osimbi na loboko ezali capable ya kosala bamiracle na ndenge bâton oyo osimbi na loboko ezali capable ngai na kopousse Pharaon akoma motema mabe po ntango na kofrappe ye na frappe ye sérieusement biso ntango mosusu bien aimé dans le Seigneur tofungola parenthèse oyo omonaka mutu moko oza kosalela ye bolamu aza kaka komultiplie motema mabe yo kokoma motema mabe lokola ye te nzambe awa alobi nini ye moko mutu akoendurcir motema ya Pharaon ye moko mutu akokomisa parce que nzambe alingaki Pharaon amona mpenza na baprofondeur na ye pa Pharaon mpenza atutana na mire se ndeko na ngai yo mutu okutani na mobali ya bongo okutani na mutu ya bongo na libota na yo yo banda kaka kobondela lobaka yo continue na kosala bolamu banda kaka na kobondela banda kotalisa ye Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur biso tozaka bomono lembi alobi alongwa kuna mutu yango incrédule ata nazoyebisa makambo ayokaka te natiki ye etali ye natikeli ye nzambe oui otikeli ye nzambe mais continue koprier mpo na ye continue koyebisa ye ke nzambe alingi ochange bomoi na yo mpo Moïse mokolo moko te tokotala yango na bakasete oyo ekoya alembaki te soki mpe lelo tozwi ndako tozwi ngonga tokolobela yango alembaki te na koyebisa Pharaon ke libere nzambe alobi olibere yo mpe place ozali kolemba te bien aimé dans le Seigneur okokuta na mutu moko motema libanga nzambe alobi na okomisa motema ya Pharaon libanga jusqu'à ce que na koboma bana na bango ya liboso mais yo kolemba te Moïse koyebisa bango bimisa bana na Israël bimisa bana na nzambe nzambe aza na besoin bimisa bana na nzambe a des fois pe biso peuple de Dieu tozolembana tozomona bapasteur ya lokoso bakangi bana na nzambe captif mais biso tokangi minoko na biso mission nzambe apesi bino aller fête de toutes les nations les disciples eza wapi mission oyo nzambe apesi biso na bible alobi tokondane baœuvre ya ténèbre todénonce yango bozali wapi peuple de Dieu boza komona bapasteur baza koengrosse wana baza bapasteur te bafaux pasteur bakotinelanga na nzambe boza komona bafaux chrétien bakotinelanga na nzambe baza kodévorer bien aimé dans le Seigneur sikoyo ekomi ndenge nini okomona ndoki alfa sa neni fo amikosa kenga na sambelaka akoyela ota mosusu comme voisin akoyela ota mosusu comme camarade akoyela yo bible ya monene balobi tozala kwa bapeuple abere il faut kotuna nzambe mutu wana azopusana na bible aza ya biso tomonaki meme Josué ntango apusanaki liboso na mire na Jéricho amoni mutu moko atelemi na barmire ya bitumba comme un général mais atunaki et oza ya biso toza ya bato akote kuna il faut oyebaka Josué atunaki motuna eza mabe te Josué atunaki est-ce que aza ya biso mutu wana azongiselaki ye nazali général ya corps d'armée céleste alléluia ntango Josué abanda kotuna j'espère que esprit de Dieu mutu ebandaki kotuna bible eza oloba na biso il faut toyebaka to éprouver ba esprit il faut toyebaka esprit nini epusani pembeni na yo bana na nzambe lelo bakomika yango bazali séduit bamonika moto azwi bible monene abandi koloba baparole moko théologien abandi koloba oh cette so elingi kolakisa boye ebo mutu wana kaka directement bocroire na ye onga na kufaki pendant 40 jours na lamuki na monaki lola na lifelo ale bino bo croire na mama wana bo péché comme maman prophétesse a fungoli église a komi ko envoûter bino alléluia tokanga manzambe makasi tokomi na tango moko ya apostasie tokomi na tango moko bato ya mabe batelemi ebele bazali ka kokosa baza ba chrétien bobanga na bino te parce que nzambe alobaki ekoya
Scandale ekoya, mais malheur à muto akoya na scandale. Nzamba lobaki bakoya na ba bilamba ya ba meme, bakolata bilamba ya ba meme na mena kati na bango baza ba nkoi, baza ba loup ravissé plutôt, bakoya kolia bana na pate. Bampate bakokanisa kaka baza ya biso, bango pe balati lokola biso bampate, nzoka nde balati kaka poso. Balati kaka poso ya meme bazana bongo bango te. Bien-aimé dans le Seigneur, yom toza komi benga chrétien, sala attention. Balobi apocalypse zo alobi moto azana sagesse, siko ezali sagesse muteza ko compter. Sagesse ezali na molimo na Nzambe. Le grand sage lui-même. Moto azana sagesse akoyeba ko compter marque de la bête. Akoyeba ke to komi na ba moment moko difficile. To komi na ba moment moko ko croire na moto nyonso te. To komi na moment moko évangile komi pasi. Batu ba komi na liloba ya solo bazali penza te. Zala na confiance na yo moko na confiance en Nzambe osambelaka. Ozali na parchemin na yo o ezali Bible. Bible la kisakandela GPS na biso. Ozali na parchemin na yo zoko bangani. Méditez en nuit et jour. Méditez en nuit et jour. Au doit le Josué 1. Pour na ozala na succès na makamyo soza ko sala. Méditez en go ozana parchemin. Et ça quoi yo sombi garde-robe. Ba pesaka ndenge nini yoko ba pesaka mode d'emploi. Ndenge nini yoko ko classer ba mabaya wana nyoso po garde-robe na yo etelema. Yo ozali na mode d'emploi ya kokota lo la Bible. Mais na ndako na yo ozaka même pas na Bible. Alléluia. Na ndako na yo Bible pa bozaka na ngote. Ata ko to bakabela yo otanga kate. Mode d'emploi za église te, église à bâtiment te, église à bâtiment to sangana ata muso pona ko louer Nzambe. To kei to kutani ka ndenge bat bakendaka pe muziki pe na comparer yango mabe te mais na lobi ka nde baninga musu bakendaka ba réunion musu bakendaka kosolola. Biso pe to kendaka réunion de prière pona ko kumisa Nzambe na biso. Mais kuna eza place à l'enseignement, eza place à l'enseignement te. Enseignement ba ko pesa l'église mais enseignement munene okozwa par le Saint-Esprit ce qui médita ka parole de Dieu. Il faut yo médita ka yo moko pe po mukolo ko sambisama oko sambisama yo moko parole de Dieu babito médita ka yango biso moko obani na Genèse yango banda to bandaki na Genèse po to bandeli boso na Apocalypse to silisi Nzamba ko révéler to lobi la Genèse siko to za na Exode. Il faut yo moko poko ta na ba partage biblique na ba méditation ezani otangi verset moko na français so comprendre to zufi Bible lingala ba limbo lelio obanisko ko bondela Nzambe verset o Nzambe yo pesingai elikolo ba nini pona bomo ilanga actuellement na tango oyo aujourd'hui po oyo na Exode oyo obande koloba tango ba Moïse bazalaki mais siko pour le moment elingi kolobelanga nini pourquoi histoire oyo lelonga na tangi yango elingi ko avertir nga nini elingi ko édifier nga nini elingi ko lobelanga nini yango na de méditation Bible ezali mode d'emploi parchemin na biso ko matso na lola et to komi na mikolo ba bekeba ke bande kolangai zala vigilant zala vigilante. Alléluia. Awa Nzambe alobi akokomisa motema ya Pharaon makasi. Tokeno na verset 24 kaka na chapitre 4 ya Exode tokena verset 24. Pendant le voyage, une nuit à l'étape, le Seigneur s'approcha de Moïse et chercha à le faire mourir. Aussitôt Séphora prit un caillou, trancha, coupa les prépuces de son fils et en touchant le sexe de Moïse, en lui disant, ainsi tu es pour moi un époux de sang. Alors le Seigneur s'éloigna de Moïse. Séphora avait dit l'époux de sang à cause de la circoncision. Alléluia, alléluia. Bible lobby. Na butu nango o Moïse abande ko sabela Nzambe ye moko abimeli su Moïse po aboma Moïse pona ko yeba ke okoba Nzambe ngo pe aza compliqué ye moko kaka tindi Moïse abina Moïse akene na butu lisusu ye po aluka boma ye oyebi butu ezani tangu ya masumu Moïse a discuté ki trop na Nzambe
Yango to salaka moi ba effort to tsaraka na sanctification, bien aimé dans le Seigneur. Parce que le banzambe ezali couteau à deux tranchants. Et katara koto, so saleli yango mabe. Moïse a discuté qui trop dans Nzambe. A poussé qui kanda ya Nzambe. Kanda ya Nzambe elandi na molili tala mwasi na endenga sauver yango wana bien nommé dans le Seigneur. Yo motobi mobali no zaka difficile zaka makambe. Yo motobi bana na obaza makambo mabe. Lukaka o interceda kapona bango. Lukaka o interceda kapona bango. Priaka pona famille na yo tam susu kanda na Nzambe ngai kokita. Okomona Nzambe lembisi kanda na kaka na mabonde linde Nzambe lembisaka kanda. Kaka na mabonde li balobi awa Sephora la mukaki akati ngenga ya mwana na ye ya mobali. Alobi situation nazo mona butu c'est que Sephora c'est une femme vigilante. Alobi situation nazo mona eza situation moko mystique. Na butu nazo mona eza ko menacer. Nani aza ko menacer biso? Akata kingenga ya mwana na ye ya mobali. Ake a touché sexe ya mobali na ye. Alobi ozali mobali na nga ya sang. Tokomi na yo makila moko. Donc il dit que Nzambe yoka mawa. Jésus a versé le sang. Sephora pe akwesi makila ya mwana na ye. A fouti bien-aimé dans le Seigneur. Yango to belelaka le sang de Jésus. Eza na secret monene ezali na kati na makila na Yesu. Eza na secret monene eza kati na makila. Sephora kati ngenga. Lelo Yesu masi azo bacho to kata bangenga ya motema na biso. To pasola mitema na biso Yesu akota. To verse makila ya mitema na biso. Eza to kobimisa motema omona motema wapi. Kasi to longola makambo mabe na motema na biso to sukola mitema na biso na makila na Yesu. Po ete Nzambe avanda kuna mama tala il faut ala une grande intercesseuse comme Sephora. Abandai ko batela libota na ye ayeba ki comportement ya mobali na ye. Sephora bandaki ko rumela na ko bondela. Alléluia. Na 27 babina biso le Seigneur dit à Aaron. Le Seigneur dit à Aaron, va dans le désert à la rencontre de Moïse. Aaron partit, trouva. Le Seigneur dit à Aaron, va dans le désert à la rencontre de Moïse. Aaron partit, trouvant son frère à la montagne et Dieu trouva son frère à la montagne de Dieu et l'embrassa. Moïse lui communiqua le message dont le Seigneur avait chargé et décrit le miracle qu'il lui avait ordonné de faire. Ensuite, ils allèrent ensemble réunir tous les anciens d'Israël. Aaron leur transmit le message que le Seigneur avait confié à Moïse et accomplit le miracle devant les Israélites. Ceux-ci furent convaincus, ils comprirent que le Seigneur avait vu comment on les maltraitait et qu'il intervenait pour les sauver. Alors ils s'inclinèrent jusqu'à terre pour l'adorer. Alléluia. Après Nayango, Moïse a qui cause la sauver à la Mouki. Akei aye kokuta na frère na ye Aaron. A ndenge kaka Nzambe alobelaki ye. A expliqué Aaron makambo nyonso oyo elekaki pe Aaron andimaki. Alakisa bana Israël ba miracle, bana na Israël bazaki convaincu que Nzambe ayokeli bango cette fois-ci, amoni souffrance na bango pe basinclinaki bakumisaki Nzambe wana. Alléluia. Pona ko conclure, tozali ka koloba ete tokomi na mikolo mabe. Bible lobi to racheter bâton na biso po mikolo ekomi mabe. Mikolo vraiment ekomi mabe. Toyeba kosoba batango na biso, tokosoba batango na biso na tango na ndenge nini na kokima kama sumu. Nzambe abengi biso na liberté. Mutu moko te ameka kokangama na ba prison ya ba pasteur. Oyo bakomi siko ko welisa ota batuti da ba pasteur wana bakomi siko ko welisa ko gagner ba âme. Ko bengaka oyaki dimanche te na église pona nini. Aza ko benga yo na intérêt ya makambo na ye mususu.
misusu pe ya malamu bazali balukaka bafrère na bango mais bango baza kobenga na baintérêt ya mabonza baza kobenga na baintérêt ya makambo na bango mosusu balingi basala kaka baforme ndenge bato basalaka bamiziki libanda yango bango basali yango na bakati na église tozoloba nyonso te tozoloba baeglise oyo ya lokuta tosala pena attention na baprophétesse na baprophète ya lokuta tozongisa confiance na biso na makomi bana Israël na ntango ya kala babandaki kofungola oyo babandaki kobenga Torah bafungoli yango monaki Yesu Masiya ape afungolaki alobi eloba oyo na Ezaïe ekokisami to gene oyo Nzambe alingaka Nzambe ayebisi biso gene moko ye alingaka ezalaka mingimingi na Ezaïe gene oyo Nzambe azwaka plaisir na yango Nzambe alobi na Ezaïe 58 na Esaïe 58 crie à pleine le gène qui plaît à Dieu totanga na Esaïe 58 Esaïe 58 tokota na ba gène wana gène oyo Nzambe alobi mukolo yo ko séparer na mabe na malamu kolala nzala c'est bien bon mais gène oyo Nzambe sepelaka nango na okanga nzala Nzambe alobi awa sepelaka na ba gène te oyo kangi nzala ozo finga na yo oza ko tchola na yo obongwami na yo te na gène oyo Nzambe sepelaka nango na 58 ozo lia na yo mais oza ko banga Nzambe oza ko longwa na masumu oza ko longwa na kofinga na égoïsme oza na malipa moninga so kufa nzala mais yo jenaka opriaka Nzambe okopona gène nini bien aimé dans le Seigneur tokomi na mikolo ya suka to somba tango mikolo komi mabe apostasie ekoti bien aimé dans le Seigneur Nzambe penza apambola biso tomoni Nzambe atindi Moïse est-ce que bato nyonso bakondimela Moïse tomoni Nzambe atindi Moïse Nzambe lelo pe atindeli yo liloba na ye Nzambe pe atindeli yo Bible Nzambe pe atindeli yo Esaïe 58 po ete yo bikisama Shalom bien-aimé dans le Seigneur tokutani lisusu prochainement Nzambe penza apambola biso amen.